touché. Tous les autres pas ces hommes exaltés. Exaltés, papa. La douleur est partie. Exaltés. La douleur est partie. Je suis venu à la gorge. Mardi wana nde profeta sambela ki nazu mai wana na meli bana pe ba meli après mercredi na yo ki bien jeudi chef na biso musala ayeko tindela ngai message na adresse email na ngai alobi na ngai ezana mwana mwasi moko bo busala ki na ye le 14 zaki dimanche azana maladi abengi bango azana maladi to vérifier ce qui biso toza bien vraiment na baki nzamba za malamu vraiment na yibisa ki nzamba za na bomoi yebisa mwana mwasi wana lokola yaki po aboma abebisa a échoué mission na ye a échoué ngai lokola naza mwana nzambe ngai naza mwana oyo na simba mi papa prophète et loko moko mabete komelingai na mai wana nga na melaki bango moko kutu baoka mwandenge na esi bango loko ezate bien aimé dans le Seigneur tozo représenter Jésus Christ na mokili na Bible ya oromona Jésus Christ ndenga yaki na taya ba na tawa na te oromona Jésus Christ par un prophète. Lorsqu'un prophète passe à la télé, il prononce la parole. Yo son dimi lobawana aux miracles. Son dimi lobawana au piqué. Son dimi lobawana ma kambuna yo keliboso. Oui. Genou na fuka magate. Oui. Na wese ya boye na vanda kate. Yango na lelo nzamba prophète ndena na ndaka yena télévision. Nga douleur oyo ke ndosi la kaka nzambe la bishima. Ya bishima. Il faut que na kende ka ke panzambe wa bishima. Yango na lelo na yo nyata awa. Na ye na lobaki nzambe wa bishima nga na ye na kozonga ndenge lolenge na yake. Vous allez bien, vous avez l'émission de partout, na pesi bino mbote. Mbote, balanyo se ya Chebiso TV. Oui, ma la mouna mission na bino réponse à nos questions. Yande kona bino. Na pesi mouini nana mbote, mouini mbote, mouini bonjour, mouini nana bonsoir. Sous télévision, chaîne Oyo Eko Kanina Yo. Shalom et bien-aimé dans le Seigneur, le prophète Ézéchiel, l'homme de Bishima, a invité Bino na église ministère des Sentinelles le 21 février Oyo à partir à 8h. Na zon lobe la sire la délivrance dans le monde des songes. Olota kanini, olota ozo liana boutou, o balate ozo lota oza déjà na mariage, même au Simba Kisi, oza na bana ba bebi sa baona kindoki. Yaka dimanche Oyo à partir ya 8h. Bien aimé, na zon lobe la sire la délivrance dans le monde des songes. Journée kakamoko le 21 février Oyo. Bien aimé, à partir de 8h, même au bal, il y a Tikayo, moi, ça Tikayo, quel que soit le problème, vous avez tout ça, vous avez la bande, vous avez la bande, vous avez la magie, vous avez la délivre, vous avez la solution, Yaka, comme il y a mon gafoula, à venir. Banzambo, ma numéro 4, arrêt chambre frère, référence, Ezali, école, item. Bana Chang, occasion, Yangoyo, vous avez koto ya Matete, vous avez koto ya Ngaba, vous avez koto ya Kisenso. Comment on a rompu, soit bis ya ipene,
quitté dans l'arrêt chambre fade, tout n'a venu Banzamboma numéro 4. Partout aux Ali, aux Akota Ipen, Zouabis a rompu un gaba, quitté dans l'arrêt chambre fade. Aux Akota rompu un gaba, Zouabis y a rompu, y a Ipen, soit Massangamila, quitté dans l'arrêt chambre fade, tout n'a venu Banzamboma numéro 4, référence aux Ali, école Item. Cordial, bienvenue à tous, que le Seigneur Jésus-Christ vous bénisse, le Dieu de Bishima. Mbote, bien-aimé dans le Seigneur, na pesio, ba shalom na kombo na Yesu, zambe na lola apambo la bino, le Dieu du prophète Ezekiel, na ebike, na première émission, bo benga ki makasi, na juba pel, et puis to sambel po na batu, le lola na memel bino, mbadi ya ba témoignage, o zambe asali. Bien-aimé, zambe asali, ndeko moko aye, azala ki na kunki, alandi kaka ndeko ne depuis Europe, abengi, Abi na landi émission prophète Ezekiel si écraser la tête du serpent nana ndeko nanga mwasi ba betaye moluma be ya kuki bien le ndeko wana apesi adresse na ndeko ne depuis Kinshasa ayé asali inane alvanda kaka balamuki kuki ebimie na mukongo bien le mwana mwasi kitoko ba betiye kuki ya kindoki azo comprendre ta botama kuki te akoli na ye aza bien mukongo bien. Bien aimé, il n'a même pas boué quoi ya, kouki vendé na mukongo. Bien aimé, tangoyé qu'on répondre na appel en déconné depuis Europe, a pécié ba numéro, a pécié ba adresse, a luki prophète Abishima. Oh, na domi ben ga le moindre de tous. Bien aimé, na sambe la pona ndekoyo, kouki e pakatimbangu. Je pense que bon, on a ba témoignage, mais na lingi to sambe la, poto bande émission na biso, zambe papa, to pécié merci, to kabi moment na maboko na yo. Papa yo bikisi batou na première émission, tu es na deuxième émission si écraser la tête du serpent. Seigneur tolingi yo bikisa lisusu ba ndeko bazo landa et puis oyo bako benga o sein la bango na komba Seigneur Jésus-Christ tete bonde libongo. Amen. Zamenanga apambola yo ndeko yo mutozali libosa télévision na lobaki na première émission mutu nyonso ko changer kaka chaîne oyo. Soko megiga ko zapé c'est qu'il y a un démon dans ton corps. Bien-aimé, zamba lingi otalangai. Même yo zola nanga o sambe la gate. O kenaga beglise te o boya ba paste. Deception si deception. Na yebisyo ke zamba lingi yo la nanga na tongwa lelo. So zola nanga na pokwa. Cela dépend de l'air que zola nanga peyo zola nanga. Parce que nangonga o. Bamsou na Etats-Unis déjà ba na boutou. Donc zola nanga na Etats-Unis, Australie. Cela dépend de l'air. Na zo yebisyo ke zamba lingi yo la nanga na ngonga o e sengelo landa. Po bika na problème na yo, po malade si la, po likambo eza na kati na yo, e pakatambangu na komba Jésus-Christ. Zambe na nga pambo la bino, na pambo li, zambe, et puis na pambo li koloshen, papa Chik Mukadi, et puis na pambo li moulonga na ye, mwasi na ye mama, Lidi Mukadi, zambe alo la pambo la bino, bisika bozali, na pambo li staff technique nyoso ya Chebiso TV, na pambo li bino, na kombo na Yesu. Amen. Merci beaucoup, bisika ozali, bien aimé dans le Seigneur. Avant tout, je vois témoignage, je vois ça, je vois ça, je vois donc, témoignage, je vois ça, miracle, je vois ça, Jésus a lobi dans Jean chapitre 14, verset 12. A lobi boy, oye a kondime langa, misala o nga na sali, a ko sala yango. Et puis a ko sala yango koleka. Bien, mais n'époque, y'a kolo Yesu, notre maître, notre Dieu. Abonde la pour la maman mora dans la kouki kouki pakatambangu. Bien aimé, na moni ango na ministère, nan habite nan na sala miracle te, nan na iloro pamba, nan moutou pamba, nan ta na tina te, nan na sala miracle te, mais moutou moko an a kati nan nan komone Jésus-Christ de Nazareth, yenem tabime langa le 26 juillet 2010, bien aimé na mona ya yepis na ben zeke no tambo la na yo. Bien aimé, ta na moni maman on a kouki. Bien aimé, na tcheka maboko, zambe na ngai kuke pakati mbangu. Avant la paix, ça passe à biblique. Non, c'est un ingénieur Enoch Ndeko. Balancez les biso d'abord témoignage à kuki de zo pakata mbangu. Pour na o senti maman moko. A o talanga le bike prophète nga makam nange simbate. Na meli bakisi, bakisi o na meli mena o bika na maladie o te. Na o mona ndenge zambe. A o biki seka so a bengi Ndeko. Yom te ola nanga banade ako composé le numéro. Banade ako benga pendant que témoignage zo leka. Ah, Enoch, balancez les biso papa nangai. To le kadi. Chez Bissou Télévision, chaîne Oyoui Kokani na yo. Santa Nishima, yo, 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 y
Donc, pas Seigneur Cécile. Donc, malade, il est malade depuis quand? Deux ans. Mais ce qu'on coupe, maman, on est malade depuis quand? 4 mois déjà. Ce qu'on a eu, qui n'est ni le temps pour faire abonner. Merci. On y a vu sa bâtonnion, son bâbé la nini. Comment t'as un problème? Ok, gloire à Dieu, ça va bixier. Maladie, ça est mon Congo, parce que va vous miser comme un con. Mais ça va être Yesu à bixier. Aïe, la service à guérison, à bixier les pétés. Ça va dans le Congo. Chez Bissou Télévision, chaîne Oyo et Kokani na yo. Zambe ya Bishima, le Dieu du prophète Ezekiel, dans le Bible Bishima, et il y a un miracle, il y a un sauté, il y a un sauté, c'est un coup qui a un limo, il y a un sauté, il y a un sauté. Bishima, c'est un miracle, c'est un moment où il y a un miracle. Donc, Jésus-Christ est à ce salon. Ya ona ye biso bisiko ozali ndeko. Yo muto tamboli na ba pasteur. Obengi ba pasteur. Eko mika so obengi ba pasteur. Abi po a yamba yo. Ape so profesi peza $50. Po ape so profesi peza $100. Menga na ye biso boye. Benganga sikoy. Na ope so kondisyon te. Obengi ozui. Obengi ozui. Memo ozana maladi ndengenin. Ataba deklare ke wana korona. Nabi korone zo pakatambang. Bola na temonyaj. Deuxième témoignage, nous avons la vie de maman Mora, Biki na Corona. Depuis Canada, a déclaré que Anna Corona, Abina Romela Bakisite, Nazo Benga prophète Abishima na Congo. Bien aimé, Abengi, Zambenanga Sali, Maika ya Pamba Milaka na Bonde la Bama Meli Maibu, Corona Kima. Ya on a vu son tour là, n'a qu'à nous montrer la boue. Soit n'a qu'à t'endak au vandaka, au la la rabienté. Bah, esprit ma bête tamboulaka, bête toile d'araignée dans la rana kwa bondoki. N'a zoé biso, kaka n'enge longi n'enge koti na ndaku na yu. Na koti na ndaku na yu sans que n'a seng invitation. Ça veut dire que au zappé, au moninga, au nimi, au landa. N'a biso que zambé ou abimé n'a le 26 juillet, au salé le miracle. Maladi na yu, problème na yu. Et l'on connaît ce kangio. Et zo tika yu na combat Jésus Christ. Bien aimé. Bible Zolo Banamokanda na Genèse chapitre 3, verset 1er. Bien aimé, mon émission est intitulée Écraser la tête du serpent. Et un message prophétique que nous avons révélé pendant le confinement. Zama Yemis n'a habité. Et elle a battu belé de l'eau, elle a souffert. Elle a battu belé de l'eau, victime, il y a un esprit de mort. Victime, il y a une femme de nuit, puis un mari de nuit. Victime, il y a un esprit, ma bé. Bien, mais Zama l'a habité parce que dans chaque famille, au Bobotami, il y a des représentants, il y a un sorcier, au Bazanakata famille. Bien, mais na Yemis, il y a un déco. Que famille n'y a pas de famille. Même famille n'a pas de famille. Et après, il y a un déco qui famille. Et là, tout le monde a une famille qui est un chrétien, qui est bien aimé. Famille, il y a des sorciers. Même si on a un avant, on dit la Jésus-Christ. Est-ce que Koko a un dîme? Est-ce que ba centre no ban dimela ye le lozo mona auto benga ba karma na ba dharma ezali ba retomber ba koko na biso ba sala mabe oyo ba centre na biso ba sala le loto ozo ba karma na ba dharma a parti ya ba mabe na bango ya ona zo bisa ndeko o soufri pamba ozo nyo ko mapamba o victime ba esprit mabe ndeko mo ka benga bi ke prophète na comprendre na kate na vi na ngai mobali nyoso nga na lingaka. Soka to vandi na ye, in faka to bimi obala na tikinga. Nde komo ka benga bike prophète, nga na comprendre te. Ah, banda na ya na mboka oyo. Naza mwana poto ya tongo. Na beti 30 ans, me nazo mukanda te. Na beti 40 ans, nazo mukanda te. Nazo soufri comme ke, lokola na en Afrique. Papa, depuis na ya na mboka oyo, na bundi nere ba ninyo so ba bundi. Me makambo e simbate. Yaya, na ye bisayo, na tongo alelo. Eza... Erozo la nanga so nanga na butu alelo na déclarer pour na yo na komba Seigneur Jésus Christ zamba sa la miracle oyo na bondeli kuke pakati mbang na lobi nzambe nanga wana alongola maladie alongola pauvreté alongola misère alongola loko nyo se kangyo oyo lingite bakamune ke liboso na déclarer na komba Jésus Christ zambe nanga bikisa yo yaya landa bible bible lobi nini serpent azalaki nyama oyo azaki mayele mabe. Serpent, Satan a kota ki na kata serpent. Bien, mais serpent a bota maki, a sala maki diable te. Mais serpent a la ki créature on zambé a sala. Mais le diable a ya ki ko se tabernacle na kata serpent. Serpent a ya ki ko sa mission ya ko separe moutou nan zambé.
Bien aimé, mission à Satan est d'aller déconnecter on a les pamboli à vie na yo. Ko déconnecter on a destin à vie na yo. Et là bas tout ce monde a souffert ou a innocent. Oyebi na yo le côté au bang ensemble mais na masanga te kota boite te kota hotel te vie à ma belle sala katé mais on souffrit oyebi te kota passe outi. Nde comment a benga abi prophète nga na comme na suka et c'est que na midi mbika. Ma kamo na omona na tira komo na te papa na bang ensemble na sambe la ka nde omona nga boy. Na ofana na mboko wa malili na donc ki manyonso ebenga ambiance mais ma kamo simba te papa. Bien aimé, Nathalie Ndeko wana na bisi mama e a fortunote za ba karma na ba dharma. Ça veut dire que eza ma be oyo ba para ba sala. Ma be oyo uti na kata libota, lelo ba retombe zo ko e pa na yo. Souvenez-vous bien aimé dans les scènes na kata Bible. Bato ba ndima ki ba signer liwa ya Jésus-Christ notre maître. Ba loba ki boye, to lingi Yesu wana kufa parce que Pilate gouverneur a boya ki. Abi ke ngana lingi makila ya innocent oyo ko na maboko na ngati. Ba to wana ba lobi ke biso to wana posa ke tanga na Matthieu 18. Abi to wana posa ke mutu wana sala nini akufa. To lingi makila na ye e kite la biso, e kite la pena bana na biso. Bien mais automatiquement ba kondana ki bana na bango. Lelo zo mono za kondane parce que li sumu moko ndeko na yo asala li sumu moko parano asala koko no asala bien mais ba sala alliance na ba auto benga ka ba shetani ba sala alliance na ba ndoki ba sala alliance na ba zombie alliance bango ba sala wana parce que à l'époque ki ndoki za lo la mayeli donc mutu so na ki ndoki za be di ka kwa héritage lo kwa mo code ya famille mais era ba te belé ba paré belé o ba sala ba alliance yo mono wa innocent botami okuta na Yesu mais o mona makambe si mate pourquoi parce que oza izu na lien wana oza izu na makila wana loko za izina makila wana esengeli ba retombe ba kama na ba darbe landa yo ya ona zo deklare po na yo yo muto la nanga na minute oyo yo mama oleli yo papa oleli yo bina komi na suka pourquoi via bana nanga zo bonga te pourquoi makam nanga yo simba te nzele za ko kanga ba pourquoi otanga classe même aye le zo yate o comprendre te mais depuis okota université depuis au sala nyo po re o décrocher bac na yo o comprendre te ya ya na yebisio nzambe nanga ayebisinga na yebisoke abikisa yo nzambe nanga yebisinga na yebisoke atombola yo nzambe nanga yebisinga na yebisoke a délivrer yo bien aimé nzambe so apesi révélation apesa rapé pouvoir ya ko maintenir révélation wana. Lorsque le Seigneur Jésus-Christ m'a révélé par rapport à ces messages na oteyo na ngongo zo la nanga cela dépend de l'heure même au boda butu. Même aux atongo, ce que Nzamba permet on la nanga sikoyo. Cela veut dire que Nzamba lingi abikisa yo. Nzamba lingi atombola yo. Yango nazo biso ko hésiter te. Ko ba teke ba pasteur ba ligaga ba lubaka bi bien mais ce n'est pas ça. Nzamba lingo la nanga la milite yo. Ba chaîne est belle mais on lingi okwe ya na chaîne pour la nanga. Ça veut dire que Dieu se décide ya ko délivrer vie na yo. Bi siko za li joie numéro la milite yo pendant que na zo loba banda ko benga. Bien mais tant ou c'est pas ya ki a diviser mutu na Nzambe. Nzamba yebisi mutu alobi Adam Eve boza wapi babito bomba mi parce que toza bolumbu nzamba esiye nani yebisi bino nani atalisi bino ke boza bolumbu bien mais na yebiso na minute yo satana mission ezali ko longola bisika nzamba chayo benediction nzamba chala kata fina yo satana na mission ya ko longola yo ya ya na loba mingi te na za plombier te na za un boule de feu. Nada théologie te na bando betolo ba masolo pa mapamba na la kisos ko maramuza ba sala to la na deuxième partie ya témoignage témoignage eza sombo eh mama mokoyé avant de ta délivrance à coronavirus mama mokoyé mama na ba beta ye maladi na makolo mama na tambula kati 4 ans s'il vous plaît 4 ans image eza wana a tambula ti. Na yebi mama wana te to to kuta na te to mona na te. Bola na nde na pesi prophétie. Nabi mama mo kwaza asali 4 ans. Ma colonel zo sala bien te. Azo tambula te ba yena ya kutu koya na moto. Me mama na zo bika sikoyo. Ah Nzambe Yesu nga mutu pamba. Grâce au pesi nga yo Nzambe. Nga bona oka mo prophète mutu pamba. Na Bible je suis le seul prophète ayambara sans secrétaire. Na zo yamba yo so benga ata iner na yamba yo 3e na yamba 4e na yamba. Ma mission est ça pour yo bika. Ma mission est pour yo mona lobo kwa Nzambe. Tola na d'abord témoignage oyo bongo to zonga après et générer notre papa balancer les biso. Hey, c'est parti. Chez Bisou Télévision, chaîne Oyoui Kokani na yo. Fasne Goli Mambala Moko. Avant même que je me pose la main, il y a beaucoup de gens qui ont été le bon.
Élevez les mains comme ça. Donc voilà ma beaucoup dit belle maman. Non, pas haut comme ça. Ok. Nous va Bishima trois fois. Bishima. Nous va les sous-sous. Bishima. Père, Tata, le Dieu de mon appel. Zambé Ambele Nangai. Le Dieu de mon alliance. Zambé Aboyo Kani Nangai. Le Dieu qui m'a mandaté le 26 juillet 2010. Zambé Zindanga le 26 juillet 2010. Le Dieu qui m'a donné son profit. Zambé Pesange le Guinée. Au nom de Jésus. Nakombo et Yes. J'entends à cette douleur. La paix simiteko de disparaître maintenant. Et dis-moi si quoi. Sors. Dima. Sors. Dima. Dans sa jambe. Dans le problème. Au nom de Jésus. Nakombo et Yes. Toi esprit maléfique. Yo moi maman. Toi démon. Yo sabo. Get. Dima. Get. Dima. Get. Dima. Get. Get. Sika. Get. Get. Sika. Get. Get. Sika. Au nom de Jésus de Nazareth. Nakombo et Yes de Nazareth. Au nom de Jésus de Nazareth. Nakombo et Yes de Nazareth. Au nom de Jésus de Nazareth. Nakombo et Yes de Nazareth. Sors de sa jambe. Dima. Sors de sa jambe. Sors de sa jambe. Lancé. Venez, venez. Tout mon aïe. Acclamez d'abord le Seigneur Jésus. Acclamez d'abord le Seigneur Jésus. Amen. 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 Bougez le colo. Mettez le colo. Bougez. Tous les autres passent dans mes athées. Exactement, papa. La douleur est partie. La douleur est partie. Maman Yokoni. Elle pensait que c'était l'alimentisme. Elle a aussi pris des médicaments traditionnels et des médicaments modernes. Aucune guérison. Mais aujourd'hui, le Seigneur Jésus, le Dieu de Bishima, l'a guéri. Maman est délivrée. Regardez Jésus-Christ. J'ai dit sur télévision. Chaîne Oyoui Kokani na yo. Zambelangaï, bien aimé. Bon lundi témoignage, maman bambani loko la sac à l'osso. Moi je vais bambar la sac à l'osso na se. A bamba ma quatre fois. Tant à la mouki we, a louka malade. Maman a fouillé malade. Zambelangaï, bon illustré quand même moi image. Maman a fouillé malade. A le bigue oh. Na tamboli te do. Maman a leke le nenga tamboli.
Mama zo kamu se nenga tambuli. Bien aimé, kaka nenge mama zo kamu, kaka nenge miracle zo kota siko. Ola nanga direct miracle zo kota na zoto na yo. Maladi ne zo kite, maladi ne zo pakatambangu, side zo pakatambangu, corona zo pakatambangu, na yo kisu virus mo rebimi. Na lobe zo pakatambangu na vina yo. Maladi e kangi yo. Oye batami na zoto na yo. Na sakoli na komba Jésus Christ. Et tant que prophète de l'Éternel, na sakoli, yo mouto landangai tika vina yo changer makambu na yo changer oye kangi vina yo tika yo na komba Jésus Christ. Bien aimé dans le Seigneur, tozo représenter Jésus Christ na mokili na biboya oromona Jésus Christ ndenga yaki na taya ba na tawa na te oromona Jésus Christ par un prophète. Lorsque un prophète passe à la télé, il prononce la parole, yo son dimili lobana aux miracles. Son dimili lobana obiki. Son dimili lobana makambu na we keliboso. Son dimili lobana omoni solution. Na lingi nzambe nanga sale la yo. Na lingi nzamba kota likambo na yo. Bien aimé, na lobi boy, bitumba ya vina ona lati yango. Bituma ya vina yo na lati yango. Ba enemi na onyoso ba komi enemi na ngai. Ba nokyo ba bundisa vina yo. Na zo yebi sabango apati ya lelo batika vina yo. Ba to ba lingi yo kufa. Ba lingi yo komata na marsete. Ba lingi yo komata na jwete. Bien eme na deklare na komba Jésus Christ. Yo oko sili sane na kombo na Yesu. So ki ba deklara ki kanser. Na lobi kanser e limwa. Na lobi kanser e limwa na kombo na Yesu. So ki ba deklara ki ke yo otika na kobota te. Na yemi mama moko, mama alobi ke papa, minga nga balobi ke nga na obota te. Balobi ke nga na zo bota te, na kobota kape te. Basa la nga yi sistem mususu. Biele me bazwa semansa mobali, ba fungo la libu mwamwasi, ba koti sapo azwa zeme. Na yemi si mama komeka te, zambe na nga ya saraka. Biele me nazo sakola pona basi nyonso. Obo wana problem mama bota. Biele me nazalaga na aja 13 ans, tona kukusaga 13 ans, mwana muke na yeba mga manzambe te. Biele me na otambo la il profeteza mwana nga yi. Une prophétesse renommée de l'époque. Aïsinga binzambe apesi mwana mobali oyo, mwana oyo elenge oyo, don ya kobonde na pona basi oyo ba botate. Quel que soit bakana ba, même bakata ba matrice ba ozwa bana na kombo na Yesu. Mama na sakola lelo azata kufa deja. Bien-aimé, nzamba sala nga grâce na na bandoye belé, ba Ezekiel baza ebelé. Namiki la poto awa, na église kolobate. Nazo sakola pona yo, mwana mwanso ozo botate. Bien aimé, la salle n'a pas ma maman aux États-Unis. Maman wana zobo tate, 3 ans zobo tate. Na sakoli pona na bonde li pona yi. Maman na zizem, abota mwa na mwa sa pese kombo Ezekiel. Mobala abi ke Ezekiel za koma bala mibale. Abite, na pese ye kombo a prophète mwa na kongo na yebi ete. Ye na sakola ki pona nga. Bien aimé, na zo sakola pona yo. Ozo zwa mabota na kombo na Yesu. Eza la bakato ba trompe. Eza lo mona ga ba periode te. Na sakoli omo na ngo nom de Jésus. Quel que soit problème et télémélio, quel que soit le cambo et télémélio, na sakolo mona ngona kombo na Yesu. Zambe nanga za monene, Yesu za monene, Jésus Christ za monene, Nzambo tozo luka na ba jeune na ba prière, Nzambo tozo luka, bien mais le premier mukola bona ne fête bisika bo katra luketu ngala za na zamba, nazo same la pona ne oyo, na ebisi nzamba ne oyo ezala lokola ne 2023, ezala ke chèque pona batu nyoso, mais année 2021 ezala année moko a bénédiction, yango nazo sakola. Prière on a kita ki nango, onction na kita ki nango, na kati ya ngomba le premier bien aimé na lingi onction wane localiser yo na komba Jésus Christ. Zamba za monene, bien aimé tola encore deuxième témoignage, troisième témoignage na rosera na ingénieur Enoch papa nanga balancer le biso lembate parce que bana nzambe sengeli ba mona bimangu, ba mona makamu Yesu osala. Pesa biso troisième témoignage, mama biki na coronavirus. Mama biki na coronavirus ba mi balé moko ba yene na église. Coronavirus, hein? Coronavirus, bah, y'a une église. Bien aimé, na bande la pona ya sanza libanga. Libanga, ta libanga mounene, bo mona libanga ngo. Bien aimé, akosola, babike, yo, eza corona. Maman habite, toi, mais pas prophète. Bah, y'a la corona, bina, go, banga, te, ozo, si la. Corona, ouais, l'autre côté devant Jésus. Na pria pona maï, na bo pesa mela. A mela maï, maman sanza libanga, corona, pakatambango. Et genère Enoch. Papa, balancez les bisous sinon moto rosique sa maboko. Balancez les bisous dans la témoignage joyeux. Bana nzambe ba mona ndenge libange bimi mama na munoko corona sili. Et puis ba pesa sous image ande kwa biki depuis Canada corona pakati mbangu. C'est parti. Chez Bisou Télévision, chaîne Oyoyi Kokani na yo.
Bonjour, bonjour, bonjour peuple de Dieu. Vraiment, je vais passer un message à vous. Je vais vous dire, excuse. Je vais vous dire, le dimanche, il y a les 14. Je vais vous dire, 6h, et je vais 18h. Après wana tozalaki plus de 17 personnes. Tozalaki ba 17 personnes. To bandi musala et comme à partir ya ba 11h ndeko moko aza canadien pona na Canada. Na Canada, pardon pona komo na se présenter na nte komo na serve zero na fani na Canada. Eza na canadien moko ayaki wana Nzokande ayaki mission na ye azalaki na maladi ne ya virus corona o ekomi ba 11h ndeko wana ya mwasi alimwe azomona na lisusu te to bandi ko luka ye azomona na teme tozalaki ne sal moko tant to yaki na batongo wana tufanaki ne sal moko vraiment alimwe azomona na lisusu te To sali pe musale sili dimanche le 14 wana musale sili to zoni na bandao mardi nango na zolia a partir ya ba 18h na biso awa na moni prophète Ezekiel atindelinga video na video wana azolo ba si je nango zaika pona maladi oyo ya coronavirus atindelinga ngo Natali, alobi mutu nyoso, oya za kulandangai. Zwa kopono ya mai. Toka mai, zwa kopono ya mai chawana. Soko zana citron, zwa citrono chawana. Na kosala puye oyu. Soki na silisi, soki ko mela mai wana. Soko ko lia citron, lia citron. Apwe na sima. Batu bako benganga bako zwa ba miracle eko sala mapwe na sima. Na benga ki mwana nga liboso, na benge David. Toka mai, David atoki mai na ye, nga ben atoki mai na nga, na meli. Na bi mai no lokole tika linda mke no me sabaleki na oya ba mapasa na oya mwasi. Ba mapasa baboyi amelisi oya mwasi.
Bon, en tant que après Mikolowana, dimanche, on a des nazonga nandaku, na komeya koyoka de la gorge passe. Gorge, ben, donc soit vraiment pour bénéficier d'angoisse, ben, à partir de gorge, gorge te qui t'en a pas poumon. Gorge, donc soit na banu kolia ba aïe, na ome la ba citron, mais gorge, ben, donc soit vraiment. Na mona ki vraiment ezaki de bien te, mungongo kauki, vanange kei pema. Non, pour soukoper ma penda bien te. Mardi wana le prophète a sambela ki na zuma iwana na meli. Bana pe ba meli. Après mercredi na yo ki bien. Jeudi chef na biso a musala a ko tinde la ngai message na adresse email na ngai a lobi na ngai ezana mwana mwasi moko bo busala ki na ye. Le 14, zaki dimanche, azana maladi, abengi bango, azana maladi, to verifier ce qui biso toza bien. Vraiment, na baki nzamba za malamu vraiment. Na yebisa ki nzamba za na bomoi. Yebisa mwana mwasi wana, lokola yaki po aboma, abebisa, a échoué. Mission na ye a échoué. Ngai lokola na za mwana nzambi. Ngai naza mwana oyo na simba mi papa prophète eloko moko mabete komeli ngai na mai wana nga na melaki bango moko kutu baoka mwa ndenge na esi bango eloko ezate bango mo baoka mwa bazoluka bandeko mususu tosalaki na bango ezosala bango pasi na bandeko mususu ya bangolais tozalaki na bango bazotuna ngai soki nayebi ba adresse email na bango ya bivoma nayebi yango te. Yango na yoko témoigner Nzambe. Nzambe ya prophète Ezekiel azana bomoi. Mama, papa, yo mutoza libanda mboka, même na Kisasa, même na Angola. O lobi tosi ba message belé to lembi na biso, ko lembate, benga prophète Ezekiel azana bomoi, azala kana tout le temps akanga ka téléphone té. Benga ye okozwa babiro na ete okozwa ye moko soki omoni ya yambite pete talali biaza na prière otiki message okozwa ye moko na mai yango na zwi gegza coronavirus coronavirus eke bisika bikauki na mai wana oya bonde laki na nazana Canada mwana mwasi wana eki kapwa bebisa na minyito ye moko aza kuna na hôpital kuna na yebito soye kusuki lendenge nini. Vraiment na yoko témoigner Nzambe ya prophète Ezekiel azana bomoi vraiment azana bomoi azana bomoi azo sala pe asalelanga ya minene na bika na cancer ya matrice na mai ya bondela ngai abizwa mai mela na zwi mai na meli cancer ya matrice elimwa. Na sala be examen awa na Canada na États-Unis balodoza na maladi mais na nzamba prophète Ezekiel na bika na zwa guérison ndenge na bika na cancer ndenge pe na biki na coronavirus na yaki pe na ndaku ni bana na ngezu bangote nzamba pambolo prophète Ezekiel wumela nzambe ya bilembo azana bomo vraiment mai na yo oyo sala ki prière yango e gangi. Maye gangi papa, coronavirus, eke bisika bikauki. Chez Bisou Télévision, chaîne Oyoui Kokani na yo. Merci Jésus, merci Jésus, merci Jésus, merci Jésus, merci Jésus, merci Jésus. Alléluia, alléluia. Bien aimé, bonjour, Kolanda, témoignage à mon nez, salinga nzoto malili. Et ça linga inzoto malili onsye matinga bien-aimé talanzambe oya zo sala makambu yaya nazo ebiso ko luka marabute ko luka fetisher tendeko ba kosote pa baninga ba zo ke no luka nganga benga mwalimu moko boya sambela pona yo ba kosa yo te bien-aimé nazo ebiso ke nzamba za vivant Yesu azo sala na ye kabwana kaka na lisumu wana kabwana na discussion wana luka nzambe kota zamba luka nzambe benga mosakolezeke luka nzambe biere mokomona ye Yesu azali Yesu azali nazo ebiso ndeko landanga Yesu azali mai wala bomoni na pesi ndeko
babenga ngo maya bishima meme wako na libanda mboka tinda bandeko no ba ana kongo ba ya meme wala ndanga wana kini awa tinda bandeko no ba ya awa maya bishima église ezana min ezana commune ya mongafula avenue banzambo numéro 4 arrêt chambre froide nabi église la commune ya mongafula avenue banzambo numéro 4 arrêt chambre froide yebisa mama papa ndeko no mwe kana kongo awa meme wala ndanga na kongo wana braza partout yebisa yeke azo adresse a chamakulu otidi bambongo pona maladi ya mama ya papa ya noko abika kate yebisa ye zwa squad adresse na rotina mbongo me zwa squad adresse yaka bien yaka nanu omeka nzambe oyo otamboli ofuti ndeko moko boye amema mwana ya kizengi afuti avion ayeti na kongo aluki mosala nzambe moko mosala nzamba labike pona yambaye apesa nga $250 mama depasa $250 ba mema mwana kuna mosala nzamba bondeli mwana bikite apesa lisaboli nzamba lobi aobika sozo ngipoto anzambe mama che espoir mama nde ba ifike mwana obika sozo ngipoto nzoka mosala nzamba kokite akoki charge te bazongi si mwana wana ya kizengi na poto bako mabwe mwana bikate mama na bia patali ona kesu ba priete mama wana so amonika musala nzamba passe na te babia baba za batalukuta bebe nazo ibiso ke nzamba salata toza basala nzamba biso nyoso me muta muta na grace nzamba pesie muta muta na vision nzamba pesie naza specialité mais nazo yebisa yo soko meki ba misusu yako meka l'homme de bishima nzambe wa bimilanga le 26 juillet na mona e mbunzu na mbunzu na 2010 ayebisa nga lobi na kotiko te na ozala nayo na kotambola nayo epi na kosalela yo misala moko moko na sala ki po osala bien mais nazo yebisa yo ce n'était pas une prophétesse ou bien un prophète à sakola na mona lumière bimelanga na kweya na mona muta kote abima na kata lumière abenganga na kombo 3 fois Ezekiel kombo na ngeza laka Berthe ma yebisanga kombo na weza Ezekiel eza Berthe te abina pesho mission na otambola nayo bien aimé nazo yebiso ke nzamba zali mama kolukanga ngate bible zolo banini zo mokana na Matthieu totanga na bo Matthieu tozo lobela Matthieu chapitre 8 bien aimé yomuto oloba akete malade si la kana kisi mela kisi pobika nazo biso ke bible zolo bana Matthieu chapitre 6 chapitre 8 to banina verset 16 bible dit que le soir est venu on lui amena de nombreux démoniaques il chassa les esprits impurs et il guérit tous les malades bien aimé bible dit que na pas kwa moko boye ba memela yesu ba to malade bible dit que maladi ba memi e pa Yesu. Olie Yesu apesa bango ba kisi, apesa bango aspirine, apesa bango soki nini ba mela. Me Bible bi ke Yesu abengana milimu mabe. Cela veut dire que maladi eza demo. Maladi eza demo na kata nzoto. Avant e koma maladi ba deklare pa munganga, eza esprit e fa na kana 4e dimension. Parce que mutu ana 7 dimension. Kora mutu ana 7 dimension. 4e dimension et cette dimension est extraterrestre. Oto benga ka ba zonde. Ba esprit evana kakuna. Avant malade kota na nzoto no esengele kota na compartiment mo ba benga ngo itérique. Ba minga ka ba benga ngo ba anticorps. Soki lelo obeli, ça veut dire que malade ezala ki esprit et kota na kata 4e dimension et attaquer corps itérique. Soki attaquer corps itérique automatiquement corps physique ou corps terrestre et kozala pe maladie. Yango somo na tango ba mema ki ba maladie pa Jésus. Jésus olia pesa bango et pa ba minganga na musulman ba traité bango. Bible zolo ba abengana ki ba esprit impur na kata ba malade. Cela veut dire que Jésus Christ a contacté na 4e dimension, attaqué ba démo et vana na kata nzoto. Ça veut dire que la maladie vient du mot tourmentateur. Bien mais un tourmentateur c'est un démon. Le démon là oya zo nyoko la santé na yo mama o meli ba kisi. OK o sa ba sale ba opération. Tala munga nga o sili sa o misuni ya nzoto pamba. Ya o luka mo sakoli benga ye. Benga to sambela. Oyo ki kosu kosu, oyo ki fievre, oyo ki boyo, o rhumatisme. Oke kuna ba pololi o mikuwa te benga. Benga to sambela po na yo. Eza demo e vay na nzoto na yo. Bien me, na loba ki boyo. Po resi na vino mama. Oza kuna. Me o lota tujou o ana malweka. Olonga na komini mo songolo pakala. Me yo lota ga komini wana. Pourquoi? C'est parce que ya un esprit. C'est parce qu'il y a une puissance. Oh, diable, tu as tatouana. Il y a un autre épisode de Kola Nangaï. Tika te Matthieu chapitre 8.
Verset 16. Eko kisama na vina yo. Yo mouto zobe la. Yo mouto magambe simbate. Yo mouto la problème. E lo konyo se simbi vina yo. Nalobi nzambe nanga sale la yo. Zambe nanga abiki sa yo. Zambe nanga akamu sa yo. Zambe nanga fongo la vina yo. Zambe nanga delivre yo. Na deklare na komba Jésus Christ. Obika na malade na yo. Bien aimé, na bonde la pa papa moko. Papa na lota ka noto anakata dal. Anakata dal. A kompre anakate atazu moussala moussale ou milakate. Bien aimé, tant que vous avez vu que vous avez vu que Katadal ou Anezaï Tanayo, ça veut dire que ceux qui s'attaquent déjà esprit na yo, nous sommes au salon de Moussouni ou Simbagate, aux âmes ou toi, et Moussala, Moukem et Moussala, vous mettez ici les koufi. Maman, papa, nous avons vu que il faut d'abord obimanakati à prison wana. Il faut bimanakati à prison wana. Le serpent, il y a des moutons dans la terre, il y a problème, nous sommes comme il y a yo. Bobandi, bien attendu, on passe pour la commune en bon moment à Tiku Akei. Mon bal a l'ingusu ko sentir yote. A quel linga moi si moussousu. Yaya, nazo yé biso ke li bal a anéza yo. Maman mora bere mi papa n'a comprenne te. Mon bal n'a depuis a kot simi tu kage te kana kin. Mon bal a ke koute na moua sa kin ba lambe ba tchè na kis. Mon bal a l'inginga yisoute. Papa n'a komi na souka. Bien aimé, nazo yé biso ke nzambe n'a a capable ya ko restaurer li bal a na yo. A da capable ya ko zong sa li bal a na yo. Na lingi to la na témoignage a moua na moua si moko. Nzambe asa monene. Mon bal n'a yabi ke ngana yo esili. Ngana yo esili. Mon bal a tiki a boye. Baba nini na pas, mon bal a komi na mbongo. Deka zi moussala, tinde li mwasi letra bi ke esili. Se ngana yo so apoto, se ngana pesa yo. Ngana yo esili. Mwasi a komi ko lela benga mon bal ibe li bache na liste noa. Mwasi a bi tena oluka nganga, tena oluka profet. Ache matambe, na yambindeko. Na sambe li po na ye. Na yebi se joa ma yabi shima sale liyo. Na bibwe tito koma 0R. Mon bal ino wana, azo benga yo. Mwana mwasa na seki abi, ah papa, mwobali yo tobeti na ye deja ina ne ya linga angate, toboyana, nga abi ke lelo, tuto koma zero e, abengo, abosa na gaza yi deva yon profet, paske na mwona ki deja obenga yi. Bile mwobo bolanda, toro jiji apre, nenge ni mwobali a bengi, ano senge ba pardon, le meme jou na sakula ki. Engenier enoke papa langa yi, balansele biso temwanyan jo, to landa, misala ya Jésus Christ na ministère wapé singa yi. Na lobi, je suis le moindre de tous. Un serviteur ya pamba menzamba pesinga grâce à mukie mais azo sala na grâce wana. C'est parti. Je bis au télévision chaîne Oyoy kokani na yo. Kombo nonani? Kombo na ngai Marie. Loba mungongo makasi? Marie Jeannette. Marie Jeannette. Marie Jeannette, oyeba ki prophète Ezekiel wapi? Kana télévision. Kana télévision. Vous allez ki na problème ni? Nous avons un problème entre nous et nos fiancés. Oui. Nous avons déjà mis le bébé. Nous avons une carte pour préparer pour nous trouver là. Ce que nous avons un fiancé qui a été un peu plus de temps. Et nous avons un peu de temps pour nous faire un peu plus de temps. Nous avons un peu plus de temps pour nous faire Nazo bengi na telefone azo yambanga te azo passe telefone e parler naye. Mana lo. Kwa nini ekomi bo? Tato zana ye nakutaki ye na mbomu ke. Abana osala ngabo ite. Siku akomi na mbongo ekomi makambo bondene. Lek naye tinde aye bisinga te ndenga zawa na sako na mwasi mususu. Oya ye bisiso ke azo bala ye. Moteme soki nga na lobi eh soki nga na nzambe asali te lika na telefone na zui numero na moni numero ko ya prophète Ezekiel nena ye na benge papa utale nga na TV na tala kio na TV na zala na numero na yo soki nena ye esprit ye tininga zwa tala ka na telefone zwa numero benga ye na tali ka bo na moni numero ya prophète nena ben papa nena zabo na na camp. Mbali na fiancé nanga boyinga boy na bona ebisi papa ebisi nga problème ezate yo yakana kombo na ye tokuta nayo mercredi okomona makambo nzamba osalela yo na yaki mercredi nazanga ki transport nazaki ki ka transport ne nazana problème na boyo kozela mama na lobi na zo ka transport na kende na komia muntu moko ebisi nga onde makambo ile kana awate. Kota na ye kotu na ba 15 ba yebisi nga kekende olu kakambongo ya jeton. De na zui transport ti na kimwensi. Apre o zui mbongo ya jeton oye, okuta na profet. Profet a yebisa kiyoni?
prophète a été bien gai et zali comme monké. Ce qui te bon délica à ta zéro era kobien gaioka. Na le na modèle na ngana ndima kité na lo baka vérité na ndima kité. Donc ndima kité au prophète a été bien que mobile wana kobien gaio. Na ndima kité na za sûreté. Parce que na yebi mobile wana so azé kanda ata muntu mwa ko kayete. Oh prophète ba mama l'homme de Bishima. Nena lo ah prophète à cause la zone va vérité ou le côté Zambé na kenanda na na fani wala non prophète assembler pour na yo a sali prier déjà assembler après ayebiso nini ayebiso ngazo amongo kende che crédit benga ye tuna ye boni so ya no lio après a obenga yo so a bengi yo bo solo après obenga nga na kena bengi taka nde kuna yende mtu ayambake nga na telephone ayebisinga zate na ayebise soki aye pasirenga telephone epana ye nande kuna yabanda wo yamanga na telephone bien tes ko Johanna ayambake nga bien ayeka na azo ande azonga kinamnda na yogi mtu abenga nga loza pinga na lobe na wana na abengo mobile na yo wiwi azo benga nga loza pina tuni na ayebise nananda na sina lali là les bonio bien amikiti sinde le bilaganga kangela kanga te atuni boni janet boni ngana le bina sa bien za ngana le bina nanda na sina lali dimanche nana posto kutana yo dimanche pardon yaka to kutana yo dimanche na lobi ça va téléphone pe mikati yango moko na ye ko fon téléphone a ben les sous allo janet oyo kinde na yebise na yebise ça va na yo ki deja nazara posto kutana yo dimanche nena ye tongo etana bien prophète prophète aye bisinga ce problème ezate yo yakaka ka vendredi to poto siko miracle wana nenge mobali azongi poto yo kai pe yebisenga keno mobali ana boyi pe mwasi wana mbanda na yo wana ngabo to lo place aboye ka le même jour prophète abondi la asala ki lek na ye nde abenginga yebisinga ah neni to mona net atande ni atana ndoto na kozongi la yete na sina zui mwasi nanga na obala ye kalate na zobala mwasi nanga sikonde ni to moni makambo echange abeti mwasi wa yebise kokoma lesoso ate na sina zui mwasi nanga azalaka na sana mwasi nanga do aboyi mutu alinga boto lelo mwasi do mobali wi wi aboyi aboyi mwana mwasi wana aboyi mwana mwasi ko ni olela yebise ata oleli nde nini na za mobali na yo te kende zongela mobali na yo na sana mwasi nanga chez Bisou Télévision chaîne Oyoy Kokani na yo. Merci beaucoup Nzambe nanga apambo labino. Merci boti kolanda témoignage wana bolandi témoignage ndenge ndeko na biso azotatola azolela oyo Nzamba salelie. Nzambe asalelie makamba ko kamo. Yango na lingi bisuko zali bien-aimé basalinga déjà sid que tozo kende vraiment na suka ya émission na biso écraser la tête du serpent. Bébi sa motu ya nyoka Luc chapitre 10 verset 19. Bible lobiete ba pesi biso nguya ko tambola likolo na nyoka. Bien aimé na lingi bisiko zali na nito sala prière moko a mokie avant na clôturer mission alelo. Bisiko zali chama boko na yo ndeko. Yo mutu ana problème wana maladie makambe simbate. Zwaka deja numéro a prophète Ezekiel Obenga. Mais ndeko nyoso ana problème. Cha loboko na yo boye bisika nga na tche loboko directionner yango. Tozo tinda moto na Nzambe e kota na kata ndako na yo. Ekota na kata ba chambre, ekota na cuisine, ekota partout. Bisika batia ba caméra ba ndoki. Bisika batia ba singa communication ya kindoki. Oye zozo ba information ya ndaku na yo. Kome mango na monde ténèbre, na deuxième monde. Parce que il y a quatre mondes des esprits. Toi la première, deuxième, troisième, quatrième. Deuxième monde za bisika ba sala ba réunion. Troisième monde za bisika ba sacrifice. Quatre mondes dans le monde, babali, ça va être un homme de nuit, une femme de nuit. Voilà pourquoi, bien aimé, tous ont tinda moto na Nzambe. Et bien, dans le premier monde, Kindoki, deuxième monde, troisième monde, quatrième monde. Bisika oyo ba tcha eloko ya vie na yo. Bisika ba tcha image na yo. Libere moto to sambe na kombo na Yesu. Nzambe na nga Nzambe na bikamwa. Papa nazo sambe na pona mamo azola na nga papa azola na ngai. Pona mwana wa azola na ngai Seigneur Jésus.
Ndeko alembi aleli alobeke alembi makambo ya simba te nyonso asala kekendaka liboso te papa na telemi lokola intercesseur ya vie na ye na libere moto ya nzambe ekota na kata vie na ye ekota na kombo na ye ekota na kata libota na ye papa nazotenda moto ya nzambe ekende kosible bandoki oyo batelemeli vie ya ndeko azolandanga vie ya yayo azolandanga papa azolandanga nzambe moto etumba au nom puissant de Jésus. N'a déclaré mort dans l'ensemble et tout ma misère n'y a pas de noki misère n'y a pas de diable papa n'a tenu mort n'a combo na yesu n'a combo na yesu n'a libéré mort mort et gota fait au nom puissant de Jésus Christ fait au nom puissant de Jésus fait au nom puissant de Jésus ne quoi luka mukanda zo mukanda ne quoi zo balata bala zo bota ta bota ne quoi ma kamezo simba te nzambe o bakanyé depuis Afrique o azola nanga pe na Afrique Zambe na libéré moto makamune nyose fongwaba o nyose kangama kina vina ye e fongwa na komba Jésus na sambeli plausé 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 au nom puissant de Jésus. Amen. Ganga Jésus-Christ trois fois. Ok? Jésus-Christ, Jésus-Christ, Jésus-Christ. Betela Yesu Baboko. Ici qu'on la danse, on va pas mourir. Maintenant qu'on déclare, nous allons pas mourir. Loba na lomi, loba na zui, ola yaki koluka, ndenga na lande mission, oyo nzamba tombolinga, nzamba fongolinga, bien aimé bana ko déclarer, au nom puissant de Jésus, ozo déclarer, ozo beta maboko, loba nzambe ya prophète Ezekiel asalelinga, nga na kolela lisusu te, bandoto mabe ekatani, na kombo na Yesu, kolia na butu, kobala na butu esili, au nom puissant de Jésus, ozo déclarer, na kombo na Yesu. Amen. Merci beaucoup. Zambe nanga apambo la bino. Na pambo li bino bien-aimé. Bien-aimé, na zoe semnou vous aura toujours branché. Et puis, vous abonnez massivement na Ezekiel TV. Et la chaîne nanga pe ya YouTube. Vous abonnez massivement na Ezekiel TV. Pour nous la nanga na chaîne Miso TV. Et puis, Ezekiel TV. Tous les deux chaînes. Bonjour la prophète Ezekiel. Hein, nil par ailleurs. Donc, bandeko maloba ki prophète. Pourquoi vous avez la chaîne Mousoute? Te na boyi. Awa kara na chaîne Miso TV. Et puis Ezekiel TV, tous les deux chaînes, voilà. Ici, quand vous remontez à prophète Ezekiel, soit vous remontez mes missions, les cas dans ma chaîne, vous souvent déjà mes missions à Kala. Mais désormais, vous allez dans Ezekiel TV et puis chez Biso TV. Zama Pambola, DG, il y a chez Biso TV, Papa Chic, Zama Pambola, Boulon, moi, Sinaï, Maman Lili, la Pamboli Peba, na Boboti, Zama Protégé Bino. Abonde la mino bitumbo bozo mona na misute na komo ya Seigneur Jésus Christ. Na pamboli ba mabota na bino bien aimé na pamboli ba vie na bino bo pambo ama zambe na lola fongole na bino na komo na Yesu. Merci to komi na suka bisika ozali numéro la nga ezawana +243 81 61 96 770 et ça numéro nanga ya WhatsApp vraiment ce qui nous va permettre biso to kokutana prochainement pour na kolobela écraser la tête du serpent volume 3 ou ça volume 2 mais to kolobela pe volume 3 na ko meme sou ba témoignage ya nzoto minene ba témoignage ya kovimba ba témoignage ya munene onza maosala soza ba ndeko no bana Congo awa pesa ba adresse toza la commune ya Mongafula avenue Banzambo ma numéro 4 boya nazo yamba mercredi vendredi à partir à 15h et puis dimanche à partir à 8h na préparé ba ndeko ba landanga na préparé milulu ezali chaque fin du mois nazo organiser campagne ndeti mois oyo tu as la campagne le 21. Le 21, oh, tu as la campagne à Mounene. Tu as la 8h, tu as 15h. Tu as la campagne à Mounene. Tu as la campagne à Mounene. Tu as la campagne à Solo. Mon collègue a loué mon gang a testé malade à salio test ma ramounio tout moni wana maladie tout sambe le pas salio examen si place au biki ya on a eu sabino pesa déjà kabo l'adresse moutoua la démission oh partagez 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 na bande konyonso tika kolo yesu masia apambo labino nazali votre frère le prophète Ezekiel le moindre de tous moussali moko ya moukie mais nzamba salinga grâce na don ya pamba don ya moukie pona kobiksa yo mutu zo landangai na kombo ya Seigneur Jésus-Christ. Bye.
Shalom, mes bien-aimés dans le Seigneur. Le prophète Ézéchiel, l'homme de Bishima, a invité Bino na église ministère des Sentinelles le 21 février Oyo à partir ya 8h. Na zo lobe la sire la délivrance dans le monde des songes. O lota kanini, o lota zo liana butu, o balate zo lota, oza déjà na mariage, même au Simba Kisi, oza na bana ba bebisa ba ona kindoki. Yaka dimanche Oyo à partir ya 8h. Bien-aimés, na zo lobe la sire la délivrance dans le monde des songes. Journée kakamoko le 21 février Oyo. Bien aimé, à partir de 8h, même au bal, il y a Tikayo, moi, ça Tikayo, quel que soit le problème, vous avez tout ça, vous avez un bon appel, vous avez un bon appel, vous avez magie, vous avez un délivre, vous avez une solution, Yaka, comme il y a mon gafoula, Aveni, Banzambo, ma numéro 4, Arrêt Chambre Frader, référence Ezali, école Item, Bana Chang, occasion Yangoyo, vous avez un bon appel, Matete, vous avez un bon Ngaba, vous avez un Kisenso. Comme on a rompu, Zwabis ya Ipene, Kitana Are Chambre Fade, tout n'a venu Banzamboma numéro 4. Partout aux Ali, aux Akota Ipene, Zwabis a rompu Ngaba, Kitana Are Chambre Fade, aux Akota rompu Ngaba, Zwabis ya rompu ya Ipene, soit Masangamila, Kitana Are Chambre Fade, tout n'a venu Banzamboma numéro 4, référence Ezali, école Item. Cordial, bienvenue à tous, que le Seigneur Jésus-Christ vous bénisse, le Dieu de Bishima.